alingaka te moto akokana na ye alingaka se bato nyonso batalela ye apesi moto oyo ezali limite ye moko nzambe nde azali ilimite oyo tosalaka eza ordinaire oyo asalaka ezali extraordinaire la bible nous dit nous connaissons tous en partie ye moko nzambe nde azali na ye suffisant. Moto asuma yele asali bagumbe le projet esengaka ba pièce te échange papa. Kosala moyo sanza mpo na kongengisa mokili tomona piece de échange ete opesi mayele biso tosali bavion opesi mayele tosali oyembomaka kasi oyo epesaka bomoi ya seko yawe eza kaka epa na yo papa e. Yesu alingaka te moto akokana na ye alingaka se bato nyonso batalela ye apesi moto oyo ezali limite ye moko nzambe nde azali limite oyo tosalaka eza ordinaire oyo asalaka ezali extraordinaire la bible nous dit nous connaissons tous en partie ye moko nzambe nde azali elekeli motema na nga makambo osalaka papa yawe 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 makambo no eleki moto asuma yele asali bakupe letogene esengaka ba pièce de échange papa osala moyi na sanza mpo na kongengisa mokili opesi mayele biso tosali bavion opesi mayele tosali oyembomaka kasi oyo epesaka bomoi ya seko ya ya elekeli motema na ngai makambo osalaka papa samba belo sepi samba kufi makambo osalaka papa nopitale na yo moko ezalaka te obayamalaki basalokiko elekeli motema na na diksionere na yo meno pose ezistaka te na yo kasala simba ezate lolenge na yo ekosala